motema ekomi nde kobangai butu ezalaka ya kolala oyanga ekoma nde mabanzo loboko na yo ya nguya ekoma molai na bomwana ngai nalewiso salala yo yawe salala yo likolo ezali ya yo papa salala yo mabele ezali ya yo papa salala yo yawe salala yo salala yo yawe salala yo likolo ezali ya yo papa salala yo mabele ezali ya yo papa. Chandra. Oui, chérie. Viens, Gabo. Oh, l'aime pas trop, hein? Oh, c'est mon bébé. Mon bébé te boité. Ah ouais, on soit mon bébé. Papa t'aime. Ah, laisse-moi chanter pour mon fils. Eh bébé, papa t'aime. Papa t'aime. Sois calme là où tu es. Chandra. Vie eza réalité ya makambo nyonso tozomona. Réalité ya makambo nyonso tozomona. eloko ebomaka ndako eza infidélité ya mwasi to ya mobali lokola mobali aza le chef de la maison mobali nde moto asimbaka ndako or soki mobali akomi na bavie ya kobima libanda kotika mwasi na ye ndako ekotaka mavulanga. Laisse-moi te dire que même si l'air tout coûte à la guinée, Vinanga ezaki bien te. Maman est content pour ma bé penza. Et je n'arrivais pas à comprendre. Nazaka bongote. Nazaka mobali ya kobima te na tikinda kunanga na ke na bimana mwasi mususu nazaka bongote. Il est arrivé un moment na Vinanga na sala ba erreur rebelle. Tu sais, na koma quand même kocha mbongo nanga en jeu. Hein? Nabi mbongo nanga na chango en jeu pour na bimaka na basi. Et nandenge pena yaka okutana na yo. Tinta utokutana na yo mwa liboso omemanga na chambre ozwaka mbongo tielaka nga. C'est que ezalaki déjà habitude na yo bande. Oui, ezalaki habitude nanga. Mais Chandra, laisse-moi te dire que depuis nakutana na yo, on dirait on dirait aux a une féminité ça différent ya basi mosusu dans ce sens. Banda nakutana na yo, on dirait makambo wana nazalaki unango wana ezaka susu te. Non, chérie, non, laisse-moi te dire. Laisse-moi te dire, nazo arrivé nesi kapo na lingi na koma. Chandra, ce que ezalaki na flatter yo na ki kozelo ndako te na équipe yo. Deuxièmement, ndako nanga, so na vandi na ndako nanga. Je ne sens pas ma maison. Namona on dirait ba otu banga nzube na kati ya ndako. On dirait namona ndako nanga eza su ndako nanga te. On dirait présence moko ya mopaya ekoti na ndako nanga. Deuxième des choses, moi c'est nanga linga no sambote. Madame nanga alinga prière. Ça va, alinga prière. Troisième des choses, ça fait 2 fois déjà nazokutana na mosali na nzambe moko. Mosali na nzambe wana azolobalanga chaque jour, azolobalanga chaque fois que papa ndako na yo eza malamu te. Ndako oyo? Non, ndako nanga. Ndako nanga. So ozoloba ya munene mte. Donc ça va. Ndako na yo ya munene eza malamu te. Ndako na yo e baby. Ndako na yo e beba 2 fois. Je sais pas, je n'arrive pas à comprendre
oni bino batu bokota penza na maloba nzambe bino batu boyebi penza kosambela bien peut-être nga naza bon na cause à la débutant demain ou après demain peut-être makambo wa nzambe biso toyebi yango penza malamu te et na éviter na solinga na yeba alingaka loba nini elakisaka nini nazo comprendre te na éviter est-ce que yo okoyi kosola na pasteur na bino te yakokanga babuto ti likolo boye po ani emongozoyokango te nazokana mungeme mwana wazosenga babuto ifoza kokanga batanga na chaleur na zi oyo nakangi zila na mambo babuto eza problème te mosala nzambe okaye wana moto amona po alobaka noma donc tokutani na ye à 2 reprises tokutani na ye alobaka nanga ka alika moko la première occasion tokutanaki na ye nasalaki lokola na négligé yango et puis namona yango ka bongo deuxième fois toye kokutana na ye nga navandaki na terrasse moko ye azolekana amoni ngai arépétele nga la même phrase je sais pas soki possibilité ezali omeka kosola na pasteur akozala escro te akutana na yo po alobaka noka makambo ebi nzambe ntango alobela motu ayeba ndeni akolobela motu na ye ntango alobaka na yo asenga kombongo non nano asenganga mbongo te nano ayebisanga eloko mo te et puis ce que je puis constater que depuis tokuma na yo vi na nga wana oyo nazalaki nango naotya mbongo na nga en jeu pour que nabimaka na bana basi ye consort et on dirait na te nasalaka yango lisusu te so nalongwe awa nakendaka tout droit na ndako soki naza na ndako na nga kuna te seke naza na mosala so naza na mosala te seke naza awa on dirait ya nayi te yo nde oza na féminité moko boye eza extra ou comment donc nazoyeba pete yebisanga na moninga mpe naza mpe teke nakoloba nakotaka mpe ya makasi na mozinga priere te to priere na biso par rapport yanga na yo nga na priaka yo priere te me naza teke motu nakoba ndososola makambo wana ezefo nakutana dadi nzau na explike ye tomekama kokota bapriere ngai na yo na ye toyeba soki nzambe anaposa nini to nini nzambe olakisa biso onga na okoi kointerprete te nde motu wana okutana na ye alobaka boyeboye ti nga na oyebango te fo kokota nde na mozinga bapriere nzambe alakisa biso nini oyo mais ta façon m'a changé modèle na yo échangé mapenza nzambe azwala modèle na yo échangé même ta façon de parler ebongolisanga mpenza échangeanga mpenza ozomérite kibomwasi lokola alobi bazobenga tozela soki babengi libala koleka na kimia so babengi lelo te biso tokapele bango dimelo na bango ezali tokamapepecosse apeka bonjour bé bonjour na respect la bonne bien bonjour papa bonjour oye baba ke père papa ye père ye biso kasi ndeko lobi nazobala wa bio yesu na père kipekapeka sa sobi biloko nyonso libala yango tokuti osoni babengana yebisa te basalini babengana ye awa vie babengana yo na bien vitano vepeko yo oyo obala nuko a chambre aza mwasi nanga na linga mais mwasi na ye aza mwasi nanga ndenge omonaka bajustine mata na patrona kosi papa akonne pas ademande boza batajibe Ben oui, on a fait tout le monde. Est-ce que la petite, elle est déjà enceinte? Azana Zemi. Nani? Chandrel, Azana Zemi. Oui. Malem. Papa. Malem. Azana Zemi. Peka. Kita Malem. Kobete kuna te. So passer bon. Azana passer. Oh. Chandrel Azana Zemi. Oui. Papa, ndengeza boye Chandrel Azana Zemi. Bal ne kutu azuli déjà ndako. Male. Ngala biso. Mais yo berere nyongo sasa. Moi ça la Zemi mema mikolo boye. Oyebi bien que moi si ba tieze pas mutu mususu bazule ndako. Alors même biso biso to bima banana. Moi singa na linga kai makasi. Et puis yo à partir de lelo na yo reçu na ya moi cité ya libala te. Puisque basi ne sozolinga tela ndeko zosuka. Peka.
So bakimila ngani? Tokendaki na lisensi. Bon yo moye bati. Bakimila ngani? Bokena na lisensi balanda. Balanda yembango. Et puis ozotuna bakimila koni. Bon kasi ona onde loko. Kasi. Yo kasi ona onde loko. So ete loko teza nini? Ete loko teza nini? Yo nde uzana mwesa ko lingo banda a. Soit asuki a. Mais soka mati boy akimi. Mais père, faut qu'elle va toli, va débourser. Ya pe bagate. Yo muto bota. Yo ko mokolo kufa. Oza ko nakila te basa lo tombo po tombo no pena yango. Tikanga tata. Baba soka kuruzi na mutu. Siko oyiba papa. Delin. Oyiba ka mwana nwaza di foseke. Azali foseke. Ça faut yeba. Ezala mbala suko me manga banzela na basi. Faut yeba que papa c'est boxer. Ozo bla debor na kit bako. Oh et moi ngaba muntu sala to bima boy. Bo pona panza Mais basi ba doki manga na sali bango. Na panzo kuntu. Yo kasi muta kunki na kisaso kayo. Muta kunki na kisaso yo. Panzo kunki liboso après panzo kunki. Papa mwana yo, injure pas ton femme à la haut. Papa mwana nzela te papa. Sala fona te kuna nzela. Ogansi ngana usumba ye. Ogansi sokutaki ma usumba ye. Nanya usumba ye. Ogansi ngana usumba ye. Sokole kuteka ye. Nanya usumba ye. Yo ebi bata kunki yo ngana mona na kimweta. Tata. Yo nazoteka yo. Usasala bwi. Nazoteka yo avant. Manga masono yote kachabu. Kunki sima eri bozo toteka. Tata. Kunki ye. Kunki eri bozo sima Oiza toteka. kacha mwesi nanga tata. Oiza kacha mwesi. Papa. nayambi na kombo na Yesu. Merci papa. Ya malamu na sepeli. Excusez-moi. Ya malamu na sepeli parce que au Lukaki mbela nanga qui nazaki na posa na kota na yo oye parce que batu musu bayate na monde posa responsable et je dis gloire à Dieu. Landrine c'est ma fille à moi. Oyo na cadre il y a longtemps. Et on a remarqué que non, à ce qui s'est mis, je crois que c'est là qui n'a moté. On a dans la sincère. Donc, papa Nyonso, Alingaka, Malam, moi on a honoré. Il a honoré Ngate, gloire à Dieu. Et à ce qui tend, on a su qu'il y a une église. Non, si on a une tique, on a obo, on a encore perdre, abima libanda nzambe. Au moins, le moko lelo, biso basala nzambe de fois to ignoraka. Ba encourager le mal te. Mais lorsque moi na akwei et sengeli hôtel misa opese sur makasi ya nzambe na mona ikotika eboye ils a risqué na ko perdre et abimi di banda c'est ba n'importe quoi. Ndi na bana ezonga na posa na landela yo ina na posa na kutana na responsable ya zemi oyo. Est-ce que na ko yeba vous allez une relation mususu en dehors na ye ou comment? Merci beaucoup pasteur. Nabanzi oza mosali na nzambe na koki kobuka lokuta te. Vrai, naza marié coutumièrement. Puis ça fait presque 7 ans na madame nanga to 8 mois na te. Je sais pas to kutani na chandrel de zemieye et en tant que responsable na koki ko abandonner zemi te to na koki ko pousser pe et moi na mwasi ya memi zemi na ngai ya liboso na kolongola ngote du moins permettre ngana kata yo na tindi ote o longolisa ezemi parce que même Bible zo condamnango l'enfant c'est une bénédiction, ce n'est pas moi qui le dis, c'est la parole de Dieu. Mais et c'est ngaka moi na ya na nzela pe ya lipamboli sali après avoir kobalana parce que mariage ezali alliance moko lola esignaka apesi accès bokende comme la Bible dit allez multipliez-vous ndenge nzambe alobaki na Noé. Alors sur ce passe na ngai ezali pona dans la bref koyoka ke mwana na nga koyi na maboko ya marié na kozala ne sengote comme on a eu à la deuxième femme. On a vraiment je parle avec beaucoup de regrets et na osenga na yo au supporter zemi parce que ko longola ezemi on a été après au tika moi na nga sala chemin na e
na moto nzambe otinda. Bible zo permettre moto ya odembela na mariage ya moto te parce que prière au moins la moisson na salle rabiso to éviter à cause de la paix chrétienne au bon de l'ensemble combat ce qui me combattent ndenge biso mezo bana biso supposons que moi na moisi oyo bala wana ensemble nzamba bondisa bato batsaka trouble na libala na yo prière wana iko sala ya la leste voilà pourquoi moni na quatre églises des autres kota. Je regrette beaucoup, papa. Comment vous avez déjà engagé? On a responsabilité na yo, aux familles yebi, au yasus koyako, au détruire vie à mon amour sabat, c'est pas bien. Non, papa, même bon, moi ici sopani, mais à dire vrai, na linga moi na monsieur. Et ce qui est zalaki de kabana kisa ba lobaka kosa leka. Et peut-être l'air mususu nakoka qui pété koya boye mais ce qui naye c'est parce que na lingaka ye parce que na lingaka ye na lingi na fondé foyer na ye mais puisqu'il en est ainsi tovanda koyoka mungongo wa nzambe mais na motema na nga bolingo na ye ezali na okio nzamba pambola yo asa la volonté na ye et puis voilà. Merci beaucoup, papa. Merci beaucoup. Merci. Que Dieu vous bénisse. Merci, papa. Amen. Sœur Chandra. Continue hein? Yolo wando mona ngaza ki ta unazo prier na banza betindela nga mbala malamu. Pesa nga mobali anga moko afai na bureau. Nzamba yo kaka. Yaya. Omoni oto sengaka yango ni pesa melaka biso balobi senga selo posa motema na yo nzamba yo kaka ngando sengelo ko mkete yo kinga ndo loba nzamba pesa nga porteur mobo pour les sengelo yo ndo sengela wana oh j'ai dit tu l'auras bisa nga bi moi na biso soko zo prier il faut senga bloka minene nzamba bloka minene oke ko senga nzamba opesa nga mwelo mo mke akopesa ko ya mke Tandelo ngayo na fandi boni nazo kokate makolo ko vimba na benga e papa yangwana ko kutu boye kiti na utena ka wa prière ka yo yebi dadi kaka te kende na lokoma na ndaka Sœur Chandra oyeba tati santé na ye oyeba soka za bien yo yebi kaka papa nyo sa senkita kana bana papa penza na penza ya biso mais Sœur Chandra to kende pa itozonga yaya oyebi ke malgré ba santé na bango yo mais ndako ndenge vandi na makamno na standing na yo ebi ke na préféré na ngai zala na yo c'est Christelle bébé la roko santé qu'est-ce que santé ote yaya ezala kako santé mais le leza subongo te pour anini baba la moi sinazemidi na moni papa stop wana eloba manango te famille baba baba la moi sinazemidi famille bebo yaki ndako nde fandi boye yo kasi pia TV oyo ekuki ataka nga lupangu te kana biso ekende busko ndako mais ça ko sente te ya ko sente te ko tana obote papa Serge on a zone papa OK moi chance bonjour moni papa babenganga tonton Serge longo na prince ko mama mutu ke koya otuta mwasi kitoko boye mutu ka sobe tuti mwasi kitoko boye mabe mama tukofanda mwa muketo solo la juste 2-5 minutes. Malheureusement, nazo kende prière. Non, ne vous en faites, maman. Donne-moi seulement un temps, Nazalana yo. Hein? Moi, l'argent, c'est mon partenaire. Tu me donnes ton temps et puis on est ensemble. Ça ne me dérange pas, maman. Non, merci. Écoute un peu, mamie Yoka. T'es sérieux? Très sérieux. Papa, où est bien? Papa, passage, oh, Sœur Christelle. Ah, Sœur Christelle. Ça va? Ça va, papa. Je vous en prie, hein? Allez, bonne, vous allez bien? Tout ça, un peu bien. Oui, autant la sœur de l'église. Dadi nzau tatimaki epo tangu nabengaki dadi na yesake makolo ya mwana
Ah bon. Mungu yambisseur ata 20 ata ajouté ka bongo. Il faut se bizarre ya mama Rimbuyamba. Moi ça pas kani. Bango bazala so bayambi bato na ndako na bango eloko liboso maya komela. Mama Rimbuyamba. Ai singa ba. Moi je joue à ton aïe. Avec la monio, malgré ces mimosa bulembo. Moi ne pas encore kate mpaya no ba ai loko ezate. Foyondo sa nini? Et ça un jour on a que maman Solange fala ya lambe longuma. Il va Solange. Ah bah qui te rappeler. Aïe penante. Aïe te fait te rappeler. To bengaye, ko to yebisaye. Ça va ngamo na bien. En tout cas, c'est dérangé la bibliothèque. Là, c'est qu'on a les catinas qui d'agence. OK, faut. Allez manquer la loi d'article attirer moi code. Non, ma sœur, ne fais qu'un petit rien comme ça et ça la. Non, merci. Non, un petit rien seulement. Hein? Ça en a 2 minutes. Qui me donne papa c'est bon on a bâti avec madaka le monde y a ça c'est la kanga na salle ici l'agence. Na wewe kusakala na babuzo ba ya boite. Papa. Papa, eh papa Msulu. Yo za mkulu, yo mutobuta papa Sheri. Awa na kati ya ndaku, mwasi akoma mubali akoma mwasi. Papa Sheri bakoma utalele korno. Lokola albiti atalele kamati na terrain. Voir même une minute récupérer. Chogue leki mabi. Na yebite chogue ja soumise, chogue ja infection. Na yebite papa. Mais ils bêtise. Moi c'est lungwa wa ari palanga kuna yekupesa na rapport. Ezala ye mubali na ye mwasi. Baza kubanga sous présence na ngate. Naza kupekisa bango baza kuganga comme singa lukula mona muke. Ngai soki ba moninga na tele sous makulu. Lubaki ngana. Merci na bino. Maman ne pas se faire la tête boyaka. Car bande konaye. Celui pour yele yote za bien. Na kuyeli sous. Bango ni bakuluka ngai. Bande konaye boyaka chaque jour. Papa ça. C'est me salut ouais. C'est elle ngai bilo atakate na mtu ouais, ngoti kisuku bongo. Ya mtezo ata mpepe. Na sopa mai. Onde ni papa ça. Papa ero luke au moniteur, ero papa qui msala. À partir de 15h, on se voit 15h, 16h. Oui. Donc il les a mouqués. Il les a mouqués ma casse. Nande pena pour faire na papa remarquer l'autre mon bleu mon mouquete ma bé. Bonité. Na remarque. Est-ce qu'on peut naïe? Ande score kanda. Ye asekana yi. Koseka bien. Mais soka likambo ya lobi non yo saleli yango yana kama ne Carole Laura ile ke ba Judith Laura et puis ngati omoni ofana Serge bien yo kay mingi loba mukie kola nde bongo te reste pasteur chisoka tombo kinga moni ko molinga kapa ota utata zemna ngate ebi kazala mari wana kutumo kaka jour to kutana ne mukwali boso. Je dois y aller sans. Je peux bien marier. Eh bien Serge bien. Oui bien. Bon ti jour on a la vendre na katanda ko na ti yo bengi aye. Ti to zuita ya otala na biso balo remarquer ya telo hotel. Otala ni nga kunde na présenter yo. Ti to tikali pe to otala na. Maintenant que normal fa kaye ba yo pour na présenter. Eh banga. Eh bien Serge bien ya. Serge ni nga ta 20 fondation. Pourquoi les anam moi biloba lo baté? Moni ato na pango to zana moi batu soko zolo ba moi kamobu. Ko baté lo kwa mtu mo obude. Ko baté lo kwa mtu mo omoni ke mbanda no za pembeni. Wande ko nanga no zwanga yo mbanda ti no zo ndeko. Eskikinga no bongo. Serge linga yo. Non peut kamba ki mbanda te parce que yo za sur manga tout prier à l'église moro mais Serge te pardon. Serge na kindumba. Taka mutu mobima okutane lelo alingi yo. Tango okutane susu l'autre du jour mususu yabimisaka babiya ba 100. Est-ce que peut okoki ko imaginer? Okutane babimisi 100. So po lobite o 200 bimisi 200. Mais ngande na linga ko sala ngote. Na yebisa yenga na bi nzamba lingi yo faut vino échanger. Écoute anga pe kaka pe chose grave. Kana nzela prière. Habité papa ngande na zabwe na lokolo. Na linga mibala batutan plus na ba niveau na ye na bala na msusu asimbi moi lipa zo lenga ngapi na ojara mibala na linga te
na boya ngo na mutema moko me na kamunde na yebe na kukuta Serge c'est que yeba zoko kana basa bimisela ka maman bio koloba yoki na Chandrel on eza vie nanga azwanga na soki yo bazwaka na sa elobi te ke munyoso bazwa na sa so bazwaka na coiffure ete ke munyoso bazwa na coiffure merci ka pona message kate iya sala mayele ndako yo te eza na ngutu kutu ko basente na bango eza na ngutu bala te okondimaka bobete ka moko misi mbongo na yo ok na yo mbali ta aza sérieux te non comprendre c'est que na kitenda ko Serge amobulu ya wana soki ezalaki kosente te zemi onde ozwi te yo alinga ndima bimisa mwasi ne na kati ya ndako mpo akotisa yaza mayele ngai nayeka kofungolo nayeka kofungolo ya Serge amobali te Serge andumba ambali nanga soki yo epa na yo omoni eke ambali te epa na nga nayebi ke ambali na nga Christelle to eloko esangisa biso eza église. À part l'église, mon toit n'a pas vu naïe. Christelle a le passé, n'a pas le passé, n'a pas Serge, a le passé. Il y a Serge, n'a pas ma vie. C'est un problème. Les anandinga ma bise, anandinga malam, mais le quoi nga, n'a pas noté au monde à Bouzo Baranate, c'est que nganda considéré là, et en bas de Bosso paye à souka. Jour hôtel et misal sous. De ma colonayo oye sous awa pour nous babuzo banga na benga pasteur nzau oui wananga na olo bana yo tangu yo ko lobaki wandolo bananga siko ngape na mo pesa de yo réponse jour hôtel misa makona yo no kono fungwa milisu na ndako yo beta ba solo buzo ba le passer Serge Christelle jour ngape na telemisa oyanga makona donc ene na ko fa sa pasteur na atu na biso bale soki ngana yo to welana pasteur pa ni mbala na te pa yana so ko moni mo ete ko ya kape awa ngape pasteur la sainte na ngate yo lo ba ke o pasteur so ni o pese la rapport ya ko lula oluli mama na lula na ngaba tunyo so Serge te ndumba lula Serge oluli awa yo no ndotala ngo biso ba merci tikala madame nanda kuno pena ite banana yeba yo kana ngo yeba ngawa ata lisolo fiancé na yo kati yango na yesu te ménopause merci ndeko Serge na bino bandeko bamama ndenge nakuti bino awa bilelo bina biso mayanga ni ezali malamu mpona bino kosolola mpona kobongisa mayebo ozali na yango mpe atako mabe na yo eleki mingi nzambe azelaka kaka moto ayambola esika oyo Paul ezali molili ekoki kozala te papa Serge. Oui papa. Eleki mikolo mingi ndako na yo oyo kitoko nango ya libanda ebebisami na mabe oyo evandi kati nango, c'est-à-dire ndako eza na atmosphère ndako eza malamu te. Eza malamu te. Oui pasteur, nayebi ke atmosphère ndako nango eza malamu te par rapport ya ba méfait oyo ezali. Et bon, la famille sans ignorer, il y a makambo o nyonso yo tiko sala melanga libanda, bon. Il y a ngwana esali ki atmosphère ya ndako nanga et comme un père rectogradé. En dehors il y a makambo oyo yebi, il y a encore des choses que tu ne connais pas. Ah bon? Jésus. Maman Marie-Jeanne, hein? Maman Marie-Jeanne. Maman, comment on Marie-Jeanne? Nani wana? Comment on Marie-Jeanne? Ngai? Bon, comment on ngai kuna yeko sani? Moi, mon balai à Salioni. Ngai? Pasala nini? Pasala nini? Pasala nini? Ikambo. Tango bobala nakana mobali na yo. Bola panaka pour les meilleurs et pour les pires, n'est-ce pas? Oui.
sikoyo okomi ko se lamenter, ko te lamenter po ya komi mobulu. Akoma mobulu, ebi mobulu esike uta? Pa kindumba Serge, alala sunda kote. Pona nini? Kindumba kaka ngona oyiba ndeni. Serge alala sunda kote. Et en plus, auti ko sente moi si moko papa. Serge tiki nga na ndako, Serge a parvenu ko sente libanda. Nezana kutu na kamwe. Donc si on na comprendre bien avant di awa po ayeba ki ke yo ya awa. Papa so pesi mon Congo Serge akokende. Na ebite so ban foot, ma so ki nini sali Serge, se pe batilinga Serge wapi Serge na ngai. Maman. Bokelo na akoma ko. Mama okay wapi? Vanda. Vanda ya mama. Vanda komitu ngisate. Na ebike nzoto isa jabo ya kokola. Mama, bokelo na akoma na kinumba. Ndenge mwana alobi pona nini? Tata ngana kuyeba ndini nini ngana sala kana ngama teta. Na ye kuyepo mabengi biso. Tazana ndumba na ye mutayeba ni. Au nom puissant de Jésus. Père de gloire, nazonima eke lelo eza mukolo lingo fongola libota o. Singa nyonso bakanga bango. Lelo ezokatana na kombo na Yesu Masia. Père de gloire, te déstabiliser nyonso eza ya ténèbres. Oyo professer kombo wa Seigneur Jésus-Christ te. Ezika na kombo na Yesu Masia. Au nom puissant de Jésus-Christ. Tokati ba lion Seigneur so. Ba lion so réclamaka. Père de gloire, racine libota. O si pas échec à libota. O recommanda ki na ba disciple. Ba kene ko kangola ano aza attaché. O lebi na bango soki ba tuni bino. Bon ba l'Éternel en a besoin. To yé na kombo Yesu. Ko senga liberté. Ko programmer liberté. Pe victoire na kati ya libota ol. Na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Gloire à Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Gloire à Jésus. Na pamboli nzambe comment na libota oyo eyoka na kate mais occasion oyo ezaka Yesu ndako sa makambo. Ezaki facilité. Maintenant, le Wana Zambé, tout est possible. Amen. Oui, papa. Merci, papa. Merci, alors, pendant que tu es bon de là, nous avons talisinga bassine. Parce que na te ya bana nangai, ndenge bato mayele, to pe bata français balobaka, y a pas de fumée sans feu. Jamais libote ko za la condamner sans cause. Alors, problème abana nzambe zanini. Tozo sambela na ignorance. Oh, la Bible dit mon peuple périt faute de connaissance. Lorsque tu es ignorant, on a connaissance. Oko sambela tant est belé, mais résultat à la moquée. Prière et révélation, et la prière de délivrance paye à récite. Et Dieu m'a révélé que le problème est les kanaka ta famille nabino ezali source eza papa nabino akufa. Nzambe lo belanga na kombo mobo kias. Yes, je sais. Ouais, tata, à bout na papa, fandala. La vie, yo, mona kiasi. Mona prof papa la vie. Kiasi wane papa na bino. Te mona ye na uba, yo mona ye. Je comprends. Nzamba ko sarate. Amen. Ça dit na mona été, mais tant to bondel na moni kombo wana nzamba lo bananga. Bon, yango na za kutuna. Yo zana aji. Po ye ba koko kia. Tika ba biloko biso fe tuleka ngo. Okay, bizo mangwa aja. Yozo teta mtembela na msala nja. Azana ajini. Tata akufa na ajini. Ye tata tika kutubano ite. Tika kosala bana bato mabe. Mabe ozo sala bana bato ezozongela bana na yo. Yo tiki bana na ona mbanda kati. Bazobika bolamu. Bazobika bolamu. Mama, osali complot pona nini na semeki na yo oyo? Tata ngai yanganite. Banda na vuanda mobali akufa. Natikala na mwana na ngai. Titatu ya iko kama tai. Mutu ayaki kaka na makanisi. Njambe na likambo banda na buta. Yo jo bilisaka babina yo likambo. Mama. Yo ngopata ngondo na nkombo na ye. Mutu. Makambo ezoloba ma yo ebiango. Papa naza kuyuka kaka ndenge za kubima o. Ndenge za ulubaba bakomi azite bone yebite soki likambo nini. Mwasi na yo asali likita na mamoyo. Mwasi na ye.
mwana na yo makambo nyonso azosala ewuti pa mama oyo. Ngai nde ndoki ngai na boma nde bato nalobi eza ndoki na libota na ngai oyebi te ngai naza ndoki te mobali oyo alingako te me mpo na nini bokende kokota na lisanga ya mama oyo na yo mama moboti ya mwana oyo? Papa Serge, nzambe azotalisa nga ke bamama oyo mibale bakanga esprit na yo basalisa yo makambo oyo oyebi te consciemment. Elles sont allées plus loin kaka po mbongo na yo ekende pa mosusu te ba bénéficier kaka na famille na moto mosusu a bénéficier na mbongo na yo te. Yango wana ata na lobi na mwana pesa mbongo na songa moto na kumata weba mbongo izate. Au début cette femme était innocente. Ayeba kité. Eleki mikolo ebele. Mama na ye na tata mwasi na ye bakenda basala makambo na bango. Mama eza bongo te. Nazoko ça pour ozala floué mbongo nyonso ezala ya bango. Et quelque temps après ta femme aussi a emboîté le pas. Hein? Après plusieurs insistances, il y a maman, talangai. Olingaka mwana yo. Kasi po ni foko tina magama lolenge wana. Yeah. Ngai nyoka. Ah. Mama, makamuni osala na ndako yo. Comment tu peux être témoin? Il y a acte, il y a impudicité, il y a inceste, il y a maman oyo na mobali na yo. Nga, pasteur. Papa Serge. Papa, s'il vous plaît. Osangisa nzoto na maman oyo. Non! Non, pasteur. Non. Est-ce que boyebi pona ni ta on a non, pasteur. Pasteur, c'était où? Battez la kimia. Et quand? Moi, avec cette vieille. Battez la kimia. Battez la kimia. Alors, qu'est-ce que je fais dans ça au nini? Battez la kimia. Frère. Surtout il y a quand il y a kubi mutu le kula nyawa kangame ne dinza ne pisa. Boyebi pona ni ta on a koti na ndako yo. Est-ce que bolakse ngala vanda awa? Maman. Nini salama awa? Yo osangisa nzoto na tata oyo bokilo na yo yo mwasi na ye na mama na yo boza kotala. Hey! Voilà pourquoi je t'ai dit au début ici que l'atmosphère de ta maison est polluée. J'ai compris, pasteur. Maintenant tu te plains parce que Papa Serge a comment na Kindumba. Semence ya Kindumba ya Serge azui yango pa ya mama. Ya zan azili shwa ke nduyi batata kunda ilo kumokwa. Ah, tout ça c'est ma voix là. Ah, ça pour ça que ton pas ça makambo. Ozana azili. Remboursez-moi ozana azili. Zamba tindina yani kama Jambi. Jambi ngwana ya. Ah, ya tika ngwana. Tika makabwa. Wana to solo. C'est le pasteur. En fait, nalina selisa koloba boy. Ce qui papa Makaya, hein, azo loba bongo na condamné été parce que moni ces derniers temps ba faux prophète ba bimie belé. Et bana nzambe ba komo bang. Mais on senga na bino boza na discernement. Boye ba le bien et le mal. Il y a vrai na ya faux. Bible li boye ba on a misana bango. Ya liboso baza lokoso ambongo. Ba o ba ya kana temps de la fin. Je crois que la prière, ça fait 3 jours après le lieu qui clôture. Papa, tu as dit que tu as voilà, naïe pour une besoin délivrance. Amen. Au douter tes papa, ma camonoïe, c'est l'esprit qui parle. Ils ont sérieux. Alors, ceux qui ont un tembe, nanda kunabino, on a un zambalaxenga banana boutou tant la prière. Na chambre au monde ezana statut mo botsa ba tsaba masala wana bolobageza o papa tikela biso souvenir kota na kata ndako makambo nyonso a famille na bino ya ndako ba réalité et les cas partie loko wana j'espère qu'il y a na kota na chambre na bino. Ah bon?
ezalaka ngala munayebi yango yani lo moko atika chambre ya taki achimuta kuma ulala kuna ye kasi nalibi papa prophète masala wana iza papa pe ezalaka ya ye te ezalaka ya noko kiyongo noku na bango atikela donc bambongo nyonso famille na bino moto ko gérer ezaki papa na bino ko informer bino même le pango bovandaka ti makambo sur le simba pete famille eza na kati. Pourquoi? Parce que en réalité il fallait famille a hérité le pango parce que bomengo ya papa ezaki ya famille et a sacrifier ka bino nyonso bozwi na bino mona makambo ya simba ezate. J'espère que beaucoup li awa, bonuneli awa. En réalité, so tangi na Genèse 12, Nzamba yimisa Abraham longo na ndako tata na yo, kende esika na oti na pambola yo. Aussi longtemps bo vanda awa na kati hôtel la famille oyo, bozana sur la loi ya alliance papa na bino atika. Na lingi bo comprendre nano que awa eza hôtel papa na bino sacrifice. Eza hôtel te pas ma pauvre papa. Eza hôtel. Hôtel na zoloba, eza hôtel ya chambre ya olala te. Esika oyo siège ya famille ezali oyo papa na bino azwaka bomengo. Bomengo wana eza lokola nyongo. So tangi na 2 Rois chapitre 4, puis le dit papa akufi atiki nyongo ba ko réclamer bana kati esclavagisme. Dans le monde spirituel, na ba koko na bino nyonso, na ba koko na o bana bino ba esclave. Esclave papa. Frère. Kota l'apparence te. La vie sur esclave na undima parce que la vie longue ma boy na yeba kate tata joanani. Oui, aux esclaves. Alors, je crois même dans la toilette na bino, ils ont ba biloko yo, ba tika, ils ont contrôlé, ils ont ba caméra, oyo monde ba esprit ba contrôler. Ya moni so mutalinga bimaka zo musala à partir ya caméra na monde na bango ba moni musala bébé. Mutalinga qui ne voyage pas makambe bébé. Au moins aujourd'hui musala mo ko bandaka bien suka suka. Il faut bébé. Donc nango pe yango tukufila basi na la justement, et ça va sacrifice hôtel. Hôtel est un sacrifice. Le sacrifice à solo hôtel ça parti là-bas. Mais il y a pas de il y a moi ici pas pas bon yo nde balbanga ni. Yo pe balba ko lima. Eza mamba de bati. Hôtel ye nga ko ni makambo ya kisongi wa no bonya muté. O balaga batu suba longo ba ko ni mutonga batu. Moi aussi ceux qui famille ça na malédiction. Bon on soit na bino ba compréhension. Papa Eja parce que so donc songi les qui comme une songonia imati. Et ba signe mo ba malamu te. Ba signe mabe ceux qui devant se côté na famille nazo rassurer bino que non nzamba eko ma lumière parce que lorsque makambo qui caché comme il dévoilé la Bible dit ce qui est caché c'est pour Dieu mais ce qui est révélé c'est pour les hommes. Le quoi nzamba dévoilé makambo qui caché a pesi biso pe pouvoir ya ko condamner ngo et loko moko régner sur na famille oté mais rassurer bino ceux qui les famille aussi délivrance eza na nzela ya mwana na bino ya mwasi. Oui. Parce que on sert na na landi. Na liba na ngali souté. C'est un problème te buyo comme nous sommes nzambe. Tango loba na moni voyage mo liboso. Mais to sambela nzamba koki. Pai, eza kuta nkuva Joana. Ah tika bakele na nkulu. Papa, tala tala voyage ya zoku papa na ya. Ale batala bisopete. Auta usala voyage msitwa. Au yuba ba kufa na mbuba wana. Mutu aluka ki makambo wana ye. Taki kuna essence ya batwa. Sunda cigarette ba bakufindeli. Voyage ngana lo beza banzela ba komote. Amoni en avion. Ah, nani avion. So na mosala sa Bible ba yeba ka mosakoli so lobi ni kambo kokisa. Ngana okenga. Na makambo na lobby. Tala bifi ya bana. Bobi mamo batala na pote. Ba ko ba ngone lokote. Nzamba pambola bino. Kwa kofuka mateka fuka melaka nzambe. Ngana nzambe te. Ba étoile na bino na moni rideau mo ba noir ezaki elongo ezakaka mikolo ezoya la luso rideau noir elongo ne tentire change papa mono atanga mais azwa misala te yana mutu moko peso misala munene et yo mutu osimba famille na bino Saint Chandran nzamba pambola yo parce que lelo famille ju délivrance na nzela na yo kende ko luka nzambe nzamba telemaka so yo luka ye aye luka ko luka nzambe nzambe pe na famille na bino aye et mobali na o Serge
nzamba convaincre nga ke bobala na nani. Amen. Oui, mokolo zemi wana. Soki mobali wana azwi pe délivrance eza na nzela na ye. Parce que na famille wana, famille ya mwasi na ye wana esika balelaka wana azaki condamné. Mais le sambo tosalaki lelo nzambe akoti délivrance na vie na ye. Nzambe ayebisi nga azonga lisuku na te. Nzela hollandaise pa na yo. Nzambe apambola bino. Mais avant na bima awa ba biloko nyonso na tangi za na chambre za na toilette. Dieu m'a ordonné dans le lango. Donc na mpe tout ça la prière. Famille na bino papa au moins na famille nzamba tombola mutu moko na nzela mutu na bango nyonso ba bino nyonso. Mama olingaka mwana yo olingaka ye tuna semeki na yo eloko nini atia na ndako oyo oyo tia kuna ngana yebite uyebisaka ngabati moko yaka awa ngana yebite na olingi nzamba boma yo eloko nini otia na kuna olingi nzamba boma yo tata na jolo bana bosembo mpo ndoki na yebite na janki sita bendenge kambo wana lokali yaki ngai na me to jaka madijani wana na kundima yango nyonso pasitela lobi na ndimi kanti ya kuya kuchelo kwa wangana yebi yango to jaka ngo ngai na ye mola ndi wana to yaka na ngawa petu yaka na sambe ata na chambre wa na sambe tata la chambre nanga Laure. Marisa. Qu'est-ce que vous avez mis la chambre nanga mama bochani papa Serge tokotaka benga ukotaka yo moko wana lo ayebi nanu tenga ina ukotaka yo moko kaka ndenge otiaka kende kobibisa ngai na kokota kuna teta tapa ya Marisa tuina non pasteur pasteur donc s'il faut na panzambe tout nyonso Serge ukote te yemo mtu akota kiloko wala kile kubisa papa yo ke wapi ingomba na bino buyaki na bande kuna yoko kene kuchamwa na ngana kisi ingomba ya nini oi bande buye nani papa bwana ya nanga yo mwasi ya nanga kufa kindoki na bino buye kukota mwana kati ya foyer biso to ina kindoki yama te pasteur uza umona bango iza famille na bango nyoso ne baza kusala bundoki wana baye kukota mwana kati ya foyer ya mwana nanga bundoki ya nini iza kindoki na bino uti na muna mboka busangisi yo na bande kuna yo ngai sangisi lungu ya Marisa emiso kitaboloki papa te pasteur wana ya kuyuka yote bino bundoki na bino kukene kusala yango na famille na bino ndegu na yo bukilu akene bima na mwana oya ngai basala makambo ya mabia wana kati ya ndako bakula mele yo etuma ya Marisa mbuka yango pe kusala babuzoba yenengo wana bukele kubebisa mwana oya ngai papa batela kimia omoni mwana mwasi oyo naba mama na ye tata mwasi na ye biloko oyo bango basali na betise na kati ya ndako awa na ndako oyo namona lisusu bango te awa ipana mwana ngai ndenge aza kokende libela avanda te naba mama na ye tata mwasi na ye babima bakende mama omoni obebisi libala na yo tata mwasi olingi nzamba boma yo makambo nini ozosala wana okanisi bafleshe na yo ozobeta wana ekozwanga tata ngai nakomi ndoki natuni olingi mpo nakotaka nzanga nde nakomi ndoki ngai ndoki nayebi yango te nakendaki pa tata wana mpe moto yango aza kufa na ye ngai papa Serge kosima eloko moko kuna te usali mabe na kati ya ndako uza kukamata elongi mpe utie okasa taba uti kudia sako ya Marisa ya omasonio yango likambo moke natuna bino boye makita yo na mwasi ya yaya natuna bino boye etali yo te mwana mobali akota makambo na biso nzoka nde bozalaki na likita bombe mama na ndako manganga yako chukali osise ba oyeka o bata Laure mama Laure pona nini pona nini frère Serge oza ko te rappeler
mbala mosusu osalaka grippe ya makasi. Osalaka grippe ya makasi. C'était juste l'air de bandina. Alors, l'air juste après le mariage Nabiso. 2 ans après le mariage Nabiso. Exactement. Batela comme matiti ya moto na cantine pour miziper. Hein? Oui. Nana tiaka ngo. Tantine. Sente soso ezo yibisanga ke mama oyo a récupérer matiti wana. Oyo ba otokaka nango na fièvre na yo a récupérer matiti wana. C'était pas la même sorte ya matiti. Oui, matiti ya bokofe. Matiti ya bokofe. Matiti ya bokofe yango bakanga na romu ibali na mboka yango te mama. Yango wana pasteur. Papa, frère Serge, singa oyo eza na kati ya matiti oyo oyebi yango? Mama, chemise mobali na yo e katana kanda moza couleur ni. Rouge. Non, merci Seigneur. Merci mon Dieu. Merci. Papa les quitter. Merci. Tu peux accepter me tuer? Au condiment, bobanga même na poison, ma chérie. Na sala onini ya mabe. Nalingaka ona kisite. Nalinga ona kisite. Non, pasteur. Non, Maman, leka boy. Leka. Lor, leka sala onini. Na sala yo boloki. Na sala onini lor. Ozobanga nani? Frère Vanda. Tata makambango singa na kende na ngai. Fongola molangi kasi makambo esila. butu ezalaka ya kolala oyanga ekomande mabanzo loboko na yo yanguya ekoma molai na bomwana ngai nalewiso salala yo yawe salala yo mikolo ezali ya yo papa salala yo mabele ezali ya yo papa salala yo yawe salala yo salala yo yawe salala yo mikolo ezali ya yo papa salala yo mabele ezali ya yo papa salala yo mapiaka tukozanga na ngai eza fomiseo na nini binzoli na ngai ya miso ekoma kobima nango se ya mawa nalingi ebongwana mpe ya yesengo naseka lokola basusu ebongwana mpe ya yesengo nayemba loyembo ya sika yawe mapiaka tukozanga na ngai ezokumiseo